Mbote na bino nyonso esika bozwami na tango oyo o bozali kolanda biso na kati ya arche de la repentance ndenge topesaki bino promese ete tokozonga pona kopesa mateya ya Nzambe na ndenge esengeli na yango. Thème ya mateya na biso ya mokolo lelo ezali vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Autrement dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra libre. Mutuna na kachawa ezali boye. Qui est cette vérité? Ou bien quelle est cette vérité? Solo yango ezali nani? Nde so tokomi na sika wana nde tokotanga na mukanda ya Jean chapitre 14 verset 6. Kuna eza koloba na biso Jésus-Christ dit: je suis le chemin, la vie et la vérité. Je suis le chemin, la vie et la vérité. Donc vérité wana mukanda ya bomo eza kolakisa biso ete ezali kolo na biso Yesu Christ. Donc yé mutazali vérité. Donc soki tolobi ndenge wana tokoko lobake vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Tokoko lobango pe que vous connaîtrez Jésus-Christ et Jésus-Christ vous rendra libre. Motuna mosusu ye esika wana bon pona nini tozana liberté wana te? Pona nini bitumba kobomana konyokwama pasi katikati ya mboka na biso, plus précisément biso na Congo? Pona nini tozana kimia wana te? Pamba te totali basali na Nzambe batondi bebo kombo ya Yesu kotanga mokolo nyonso ekolobamaka. Kasi pona nini kimia ezali te katikati na biso? Pona nini bato kokufa mokolo nyonso? Na so tokomi na esika wana nde tokotanga lisusu na mokanda ya bomoi. Toke na mokanda ya Jean toujours 14 toke na verset 15. Esika kolo Yesu alobi: si vous m'aimez, vous garderez mes commandements. Si vous m'aimez, vous garderez mes commandements. Donc ngolo ba ete kotanga kolo Yesu, kombo ya kolo Yesu ekokisami te soki tozali kosimba mibeko ya Yesu te. So toke su na mokanda ya 1 Jean chapitre 2 verset 3 à 4 ndekuna tokomona eza koloba asisi: nous reconnaissons que nous l'avons connu si nous gardons ses commandements. Et celui qui dit je l'ai connu et qui ne garde pas ses commandements est un menteur et la vérité n'est pas avec lui. Donc moto nyonso kolobaka ete ayebi kolo Yesu kasa kosimba mibeko na ete nde azali moto ya lokuta pe vérité zakati na ete. Soki babi vérité zakati na ete, donc Yesu Kristo azali kati ya moto wana te o aza kolobake ayebi Yesu to pa yebaki ye kasa bomba mibeko ya Yesu te. Siko mutuna mosu ezali koya mibeko yango ya Yesu ezali nini? Kuna so tokomi na esika wana nde avant topesela yango eyano tokotanga na mokanda ya Jean chapitre 1 verset 1. Kuna sika ezali koloba ete au commencement était la parole et la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Surtout que dans verset 14 ya Jean chapitre 1 dans verset 14 nango tomona ete balobi que la parole a été faite chair et elle a habité parmi nous, plein de grâce et de vérité, et nous avons contemplé sa gloire, une gloire comme celle du Fils unique venu du Père. Donc quand on dit Fils unique venu du Père, de hasard lobela kolo Yesu.
Donc ce qui veut dire que au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Donc il y a Yesu nde Nzambe. Pambate liloba oyangai ezali ngai. Moto bato mingi ba jija bango kana maloba na bango. Maloba ya mabe babike moto na azali mabe. Donc liloba ya Nzambe ezali Nzambe ya likolo Yesu. So to komi esika wana nde tozongi na motuna wana mibeko yango ya Nzambe ezali nini. Nde na tango wana tokokende na Bible. So totali na kati ya Bible tokomona tozana 5 livres ya commandement ya mibeko ya Nzambe ya loi. Tozana livre ya Genèse, tozana livre Exode, tozana livre ya Lévitique, tozana livre ya Nombre, pe tozana livre ya Deutéronome. Na kati ya 5 livres wana nde mibeko ya Nzambe nde ezali katikati wana. Alors biso tozwaka mobeko nanu tokotanga na Exode chapitre 20 verset 1 à 2. Kuna soto komi totangi au monde babike, alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant: Je suis l'Éternel ton Dieu qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Exode chapitre 20 verset 2. Siko mutune ezali biso tokozala na banzambe mosusu te liboso ya Nzambe, pamba te alobi ete soki oyebi ye il faut simba mibeko na ye. Yesu wana Nzambe. Na 1 Jean chapitre 2 verset 3 à 4 loki alobi ke oyo nyonso abe ayebi ngai oyo abomba mibeko na ngai te azali moto alokuta pe vérité eza kati na ye te. Donc ngai Yesu nazali katikati na ye te. Donc Yesu azali mobeko. Donc quelque part quand on dit que vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira, vous connaîtrez Jésus-Christ et Jésus-Christ vous rendra libre. Donc vous connaîtrez la loi et la loi vous rendra libre. Pour te confirmer le Kambouana que mobeko ezali Yesu, totanga na Psaume 119 na verset 142. Kuna omona Bible dans le biso, ta justice est une justice éternelle et ta loi est la vérité. Ta justice est une justice éternelle et ta loi est vérité. Donc la loi égale vérité. Jésus-Christ égale la vérité. Donc c'est que la loi égale Jésus-Christ. Donc mon côté à cause de bakayebi Yesu soka bomba mibe qu'on a été yanga lobike. Si vous m'aimez, vous garderez mes commandements. So to komi nesika wana nde to moni ke c'est ya solo tozan alliance ya Nzambe na monoko. Kasi mibeko na ye to tambola na ngote. Parce que dans Exode chapitre 20 verset 2 alobi tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. So to tana mboka na biso neti na Congo banzambe boni ezana bato mosusu bakoma kobenga sa divinité ali Nzambe. So mutu wana ali Nzambe ndenge nini bato batondi bebo bazali kobenga Nzambe kasi na este ya Congo bato baya kukufa ebele. Or na mukanda kaka ya Nzambe kaka totangi so totali histoire ya Sodome na Gomorre na Genèse chapitre 18 verset 16 tina 33 nde tomona ke Abraham tanga azali ko négocier avec ko intercéder en faveur ya Sodome pa Nzambe. Nzambe alobaka na même 10 soki bazali o bazali ko tambola na ndenga Nzambe na lingi na ko bikisa mokili wana Sodome na Gomorre pona 10 wana. Bongo muto yo ari ko benga Nzambe. Est-ce que 10 bazali te o ba ko benga ka Nzambe na ndenga solo bakanisi ke muto wana azali Nzambe? Tozongi na Bible tomona ke cadeau monene Nzambe apesaka bato na mokili ezali mabele. Tomoni Nzambe alobi na bana Israël, je vous donnerai le pays où coule le lait et le miel.
Je vous donnerai le pays où coule le lait et le miel. Et ça, la Bible, bisous tuebi, mukanda wana. Et ça, kolobaki nzamba zo baki na opesa bino, mboka oyo, eko etonda na nkita. Le toko lo belango ndengo wana. Le pays où coule le lait et le miel. Wana soto utali, na mukanda ya Exode 33, verset 3, tout le monde. À ta total dans Lévitique chapitre 20, verset 24. Ezali wana. Apesi yango na alliance. Donc ngo lobake lelo oyo so totali là où coule le miel to lobapa na biso en Afrique et plus précisément na Congo balobi que za ko détenir plus de 60% de richesse na mokili. Donc c'est que alliance ezalaki wana yango nzamba pesaki bomengo wana. Na kati alliance il faut respect à commandement nzambe zala parce que mibe kwa nzambe yango nde Yesu. Mibe kwa nzambe nde yango nde vérité. Mibe kwa nzambe nde yango nde mutopesa biso liberté nde totangi, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Donc vous connaîtrez Jésus-Christ et Jésus-Christ vous rendra libre. Vous connaîtrez la loi et la loi vous rendra libre. Yango siko tozongi siko pana biso soki ya solo moto azako benga nzambe azalaki nzambe ya solo pambate na tango bana Israël soki ba BBC mboka na bango oyo ezalaki na lieu na miel donc et si que tondaki na kita so ba BBC nzambe ande ko livrer bango pa ya ba Philippins bazali ko boma bango ko konza bango ba Philippins na biso na tango lelo eza banani ezali ba Rwandais ezali ba Ougandais soki lelo kimia ezali te pambate Bible eza kolobake qu'il soit maudit celui qui se confie à l'homme moto oyoyo aza kotia elika na epa ya moto wana azala maudit. Jérémie alobi yango, Jérémie chapitre 17 verset 5 alobi yango. To teng na Psaume 118 verset 8 wazoba mieux vaut chercher un refuge à l'Éternel que de se confier à l'homme. Siko biso tozwi moto totie na esika ya nzambe mais moto wana aza capable te ya koyebisa même ba Rwandais wana ke botika obomba congolais parce que mtakelaki bango. Donc c'est que ezali nzambe ya lokuta tozong na Exode chapitre 20 verset 2 tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Donc ezali komema botutu na kati ya mboka obengi moto nzambe botie na esika ya nzambe ba innocent baza kofuta makambo wana toke esupa ba mususu basali ya nzambe ba prophète ba pasteur ba évangéliste ba bengi basali ya nzambe mais message moko baza nango kaka ezali prospérité. Ah yaka okozwa mutuka yaka pa Yesu okotonga immeuble yaka okosala boye pona balakisa bato monene ya nzambe pona bayambisa bato kolo Yesu l'agneau bango baye na message mususu babosani ke o nyonso toza wela na mokili eza pona tango moko ya moke vie éternelle ezali vie éternelle ezaka pa Yesu yango alobi na Jean 14 verset 6 je suis le chemin la vie et la vérité. Donc la vie on a besoin de ezali vie éternelle on battu na sima ya vie oyo vie mususu ezali fallait to lakisa bato nzela wana nde abike boluka bokonza likolo po asepesa mela biso bolanda na nzela ya nzambe mais to lakisi bato boya kolo eso pesa mituka azopesa mbongo et comme kaka ko bato bakenda po banganga kisi kolo eso azopesa bo mais banda bato bazo koya eloko moko malungu mona na raté bazo continue komona pasi kutu koleka nde bazalaki yo pasteur yo évangéliste yo prophète ozaka tout komata tango nyonso ba miracle ndenge na ndenge to sala miracle mais so okena na morgue ya Congo etonda na bibembe na bisika ko totia bibembe monsieur ezalité OK ba cimetière ko tonda pamba moni pamba te to memi nzambe mususu ole de nzambe oyoyo ya biso nzambe Abraham Isaac et Jacob pamba te mtapesa toujours cadeau mabele na tango wana yo mutu oyoyo ozali ko se confier na chair humaine ozali ko mona ete Yesu azali esika wana te parce qu'il fallait balakisa yo non Yesu mais moya lakisa pe Yesu azali te pamba te balobi qu'on donne que c'est qu'on a le quoi yé moko mutu ngo
nana yambi Yesu te moi pa lakisa yo kolo Yesu ezalité na tango wana pasi et ali se ko continuer ko ya pamba te baka ko kosa na kombo ya nani na kombo ya Nzambe na yango na mokola lelo yo mutu zali kolanda yo mutu ali koyoka zonga nanu na liloba wana que vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Donc vous connaîtrez Jésus-Christ et Jésus-Christ vous rendra libre. Vous connaîtrez la loi de l'Éternel qui est Jésus-Christ et cette loi vous rendra libre. Donc lokola tozana na liberté wana te engolo ba ete nanu totangi kombo ya Yesu na ndenge ya solo te. Pamba te tozana alliance na ndenge Isaïa lobaki na munoko. Kasi na kati na misala na biso zali kolakisa ete tozana alliance moko ya Nzambe te. Yango toya kosenga na mukola lelo tozonga na loi de l'Éternel. Tozonga na beko Nzambe pamba te Bible lobi na biso ke na 1 Jean chapitre 2 na 1 Jean chapitre 3 verset 4 et lobi ke tout homme commet le péché commet aussi une violation de la loi. Car le péché est une violation de la loi. Donc, ko sala lisumu ezali ko buka mobeko ya Nzambe. Moni, ya moni batu wana o nyonso bazo ko sala biso na loba Nzambe. So totali réponse na bango ezali na Matthieu 7. Ndenge ba kolo salobi, ba lobi ke ah Seigneur, Seigneur, je fais les miracles à ton nom. Je guéris les malades à ton nom. Kolo salobi na bango nini? Éloignez-vous de moi. Je ne vous ai jamais connu, vous qui commettez l'iniquité. Alors que bino oyo bozo sala masumu, do bosala kamasumu. Nasuka kolo sokolo bala bango ndengwana. Je ne vous ai jamais connu, donc natikali ko yeba bino te. Mais bango basala ba miracle na kombo Yesu, ba guérir malade na kombo Yesu, mais Yesu abina yebi bango te, bino bosala masumu. Or to ba siko na mokanda ya 1 Jean chapitre 3 verset 4 lobi, les sumu ezali violation ya loi. Donc buka mibeko ya Nzambe. Donc ngolo ba ete soki tokozonga na mibeko ya Nzambe te tokozalaka na pasi. Totali bana Israël avant kobotama ya Samson ba Philiptin ba konzaki bango pendant au moins 40 ans. Bazalaka na pasi. Ti Nzambe akotinda Samson. Donc ngolo ba ete na mokola lelo toko bongisa nyonso esengeli na mabele wana meloko na mabele wana ezali béni ezalaki cadeau ya Nzambe sike pesa makezali na alliance soki alliance ya Nzambe ezali respecté te na mabele wana ata tozwi moto atanga ba université nyonso asisi ba diplôme nyonso ba université nyonso batie na kiti wana soki aza na franc-maçonnerie soki aza na nkakar soki aza na ba Bouddha soki na ba hindouisme soki ba Nzambe nini wana oyo ezali libanda ya Nzambe Abraham atteindre ba diplôme na nyonso na kati ya mboka wana akoka kosala iloko moko te. Yango Nzambe akezwa roi David na zamba abokola bibwele me yende mutaki ko lalisa Goliath na se o alekaki makasi o atondaki na mbinga. Donc loba ete ba Philiptin ya tango lelo ba Rwandais o to benga soki tuti pawa wana bazali eloko moko te liboso ya Nzambe soki to longoli alliance o ya Nzambe katikati na monoko na biso tozwi penda alliance wana tolati yango na respect ya ba commandement ya tata Nzambe tokomona ete likambo ya malamu kosalama Nzambe ye moko akobundela biso etumba na kobundela biso yango na butindi ba oya ye pona mboka ezwa kimia. Omoni totangi likambo moko emeli biso mibeko elakisi biso bosolo pe elakisi biso esika nini oyo tozali ya kobeba totika ko se confier pa ya bato to komisa moto Nzambe o ya lobiki ozana banzai musu liboso na ngate pona Nzambe azuwa na li banzai musu liboso na ngate Exode 20 totika ko se confier na basali ya Nzambe o bazomela biso lisolo ya prospérité o Nzambe sapesa biso prospérité pamba ta pesa biso mabele etonda na kita nde tozonga na mobeko ya tata Nzambe so tosali bongo tozonga na mobeko ya Nzambe Nzambe akosunga biso na mokola lelo topesi bino nyonso encore merci na ndenge bolandi biso tosuki esika wana nde tokutana na mbalasima botikala malamu na kombo ya tata Nzambe na nzela ya liloba na ye Nkolo Yesu pe ya Molimo Santo na ye. Merci.